Batala émission de Ketu oyo bazoloba kaka, batala émission de Ketu, bacomprendre esika malade eutaki. Na ntongo nakei, nalamuki na ntongo, nakei na RTVS 1. Gelor Nkie azali journaliste na RTVS 1, ye nde aremarquer déjà liso ezokende déjà na monoko ezotengama déjà. Vie ozobela mpo nazali na rendez-vous na Leketu, il faut asala émission na Leketu nano. Nakeba Leketu sikoyo, bato wana na émission batala na Google, bada AVC ezalaka na basymptôme moko boye. Donc nakomaki kobarote déjà sa Leketu ayeba, sa Aruna ayeba, mimi tate nayeba ete ntango nasilisi émission nde Sandra ndenge afa na poto nde eza atali émission 3 heures matin. Chaka, lamuka, zwa miroir, tala nanu elongi no. Nanu na remarquer elongi ekei, monoko etengami. Babengi Margot, babengi gra ya mbangu mbangu nde bakina bango. Loboko na yo mokuse te, yango elongolanga. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Personnalité TV. Eza humble servante ya bino Doli ya Kasi. Nde nalobaka na la Personnalité TV, borate news ata moko te. Yango lelo Doli ya Kambi akiti na TVC médical, esika oyo bahospitalize papa Chaka Congo oyo aza kobela. Ndenge nalobaka, à travers la Personnalité TV bokozala informé. Yango tozokɔta na kati mpo bolanda nini ezose passer papa Chaka, nini yango ekomeli ye, azobela nini. Bozala toujours connecté. Mama Doris Lema, la Personnalité, pile pile bango kando mesana. Tozokoba kaka na mosala nde balobaka kaka, bozala connecté na Personnalité TV, bokozala déçus te. Tolanda nde nalobaka na la Personnalité TV, balobaka TV eza radio te, TV eza bilili. Toza déjà na kati ya couloir, tozopusa déjà vers chambre ya papa Chaka, esika tokodécouvrir soki papa Chaka azobela to azobela te. Bana poto, bato nyonso bozolanda biso partout dans le monde, bato nyonso baza connecté na Personnalité TV, bomoni ke papa Chaka tokuti ye, bazokozwa ye tension epai ya baminganga. Bino mo bozomona na Personnalité TV, na babaka bokozala toujours informé na banews na bino oyo ekorater bino ata lelo moko te. Na baka TV eza radio te, TV eza bilili. Bonjour papa Chaka. Ah, bonjour. Papa Chaka, tokuti oyo awa na kati hôpital ya TVC awa. Likambo nini ekomeli yo mpe maladi yango ebandika? Vraiment merci que émission oyo kozala émission moko bato comprendre, parce que omoni oyo ezali théâtre te. Les gens ozonga théâtre, comment moto azokobela, azoloba maladi na beli eza maladi ya libumu te, makolo te, maladi eza na motu. Omoni meme, omoni mamalisa pembe wana balengelaka ngai. Amoni papa na biso Ekinda, balengelaka makasi. Vraiment bato yango ozala surpris liwa na ngai, mais d'abord il faut koremercier Nzambe. Eloko esalami mama ke bato mingi bazokona Kisasa par manque de moyen. Batala émission de Ketu oyo bazoloba kaka, batala émission de Ketu, bacomprendre esika malade eutaki. Na ntongo nakei, nalamuki na ntongo, nakei na RTVS 1. Gelor Nkie azali journaliste na RTVS 1, ye nde aremarquer déjà liso ezokende déjà na monoko ezotengama déjà. Vie ozobela mpo nazali na rendez-vous na Leketu, il faut asala émission na Leketu nano. Nakeba Leketu sikoyo, bato wana na émission batala na Google, bada AVC ezalaka na basymptôme moko boye. Donc nakomaki kobarote déjà sa Leketu ayeba, sa Aruna ayeba, mimi tate nayeba ete ntango nasilisi émission nde Sandra ndenge afa na poto nde eza atali émission 3 heures matin. Chaka, lamuka, zwa miroir, tala nanu elongi no. Nanu na remarquer elongi ekei, monoko etengami. Babengi Margot, babengi gra ya mbangu mbangu nde bakina bango. Ntango babengi nanga awa, vraiment nayebaki te ke hôpital ozali pour la première fois naya. Coïncidence ekosalama na garçon moko wana Barak Ngongo, ye asalaka ba partenaire na ngai, asala ba mystère na miss na poto. Nzoko azali hôpital ya yaya na ye. À vrai dire, bambongo ezalaki nano te. Parce qu'il faut faire des examens urgence. Parce que na maladie ya AVC, après 4 heures, parce que si vous remarquez bien, azo na caméra mona bien, ebandaki déjà na paralysie faciale ekitaka. Nde docteur Katete alobi, Tatete alobi non, bokosi mbangu mbangu na basala ba analyse. Nini n'était pas maman Violette Tatete en tout cas lelo ntango mosusu okoloba ntango tia Congo esi nakendaki vraiment yango ancien reconnaissance po biso ba Congolais tozalaka na reconnaissance te eza publicité te eza manière moko na remercier bango ba soigner nga na mbongo na ntango miso noka yoki mbango mbango meme kombo nani kombo nani Doli Akambi. Doli en tout cas na remercier pourquoi asala émission na même ye na moke azalaki nango soki ozo remarquer nazolaka bashingom po bayebi babelanga ntango santé vraiment eza bien te. En tout cas merci, nayebi ke Mbenza ma Mbenza partout, lobi kutu nani mama na biso Cotine ya Reine babengi partout dans le monde bozali bozala sensible. Malade nazobela eza ya libumu te, esalaka mpasi nga eza na motu losambo mpe vraiment naloba na français nakosala rechute mbala moko mpe parce que ezali kota gauche, c'est très dangereux. Nakufi mbala moko kamaka tia Congo tokoka bato baboma bayango maladie mentale, mais c'est une maladie. Bato bazomona d'aventure impression basi bazomona odoki sunga vraiment bato la mort Sandra semble biso Lausanne ozala sensibilisé parce que soki biso tobelisaka bato mosusu abelaki ntango kozonga oyo wana bien yape mbala moko pa alobi pa akufi. Sikoyo papa Shaka olobi maladie oyo eza maladie ezwi oyo ya AVC oyo, eloko nini ememi maladie oyo? Eloko okoyeba eloko nini ememi okóma ntina AVC oyo te? Vraiment ke nali na souci moko ya mundweri, vraiment etukisanga mingi, etukisanga mingi. Lelo tokokuta bango lotumba mbongo ebimi ebele, mundweri mpe asalaki mingi na mboka oyo. Pourquoi tokomi mikanda bande bandele ti suka atuka etungisaki nga mingi. Je crois ya ma cause ya manque assistance ya mundweri. Papa Shaka, na kati oyo maloba te na ino bakeseke mikanda nyonso bokotia na gouvernement to baartiste, motu moko te amoni abimisi bonne volonté ya kosunga Mundweri comme azali na hôpital Ngaliema wana. À part baba baze olongo oyo na biso mbote oyo tokende na mwasi na ye kaka lobi gra ye akendaki na Sonas, nayebiyaka mbongo eza nango te. Non, ça m'a choqué, je m'a choqué. Nazwi mingi eza ya Mundweri wana, azo reconnaître yango. Mais comment ati soki abeli soutien yaka te kaka kokunda ndeti nga sikoyo naza malade, c'est le moment bato bamona yango osala so théâtre, mais jour nazala cercueil bomonake théâtre si. Papa Shaka, tomonaka yo soki oyoki artiste azobela, omonaka osalaka tout mpo oluka solution bato baya koaider artiste wana. Sikoyo papa Shaka, banda okoti na TVC médical awa, omoni déjà assistance ya nani to nani aye kotala to appel ya nani oyo ebengi yo ozomona ke ozopartage bamoment difficile na bato oyo osungaka? En tout cas question tuni eza motuya, merci. Napesaki ya mwanga na mateta ntango ayoki mbala moko, ayaki mbala moko. L'État à l'entremise ya ministre akiti déjà SOGS, ayaki déjà awa, abimisaki eza mosolo moko ya makasi mpona nazwa soin oyo nabengaki déjà mpo makambo papa Esekeli ezalaki ba Bill Clinton, ba papa Chéri, ba Karmapa, ba Desi Mbwesi bazobenga. Je crois Dikando, Gofe Dikando ayaki déjà, bandi koya déjà. Ezali obligatoire te moment ke baza de cœur avec moi, même le père aremercie mingi. Namoni susu nani, honorable Ado Ndombasi, déjà disciple azoya. Namonaki mwana nanga mpe Sandra Mpongolo azolela kaka papa fosima nzete. Vraiment que merci ke baza de cœur avec moi, eza baza polémique te. Mais eloko nasepeli mingi, c'est hôpital TVC mama nini nete basoto hôpital so nakendeki na hôpital mosusu esi nakufaki. Changement eza déjà. Non, déjà tension, je crois infirmier biso azali wana eza otuna soki ye ndo apesa biso suite en direct tuna ye. Ah, papa, tomoni oza wana ozolandela soin ya papa Shaka Kongo. Tolingi totuna, est ce que changement ezali banda papa Shaka ayaki ti lelo? Oui, mbote d'abord pour la parole. Naza parmi ba infirmier minganga oyo bazolandela papa, toza ebele, mais ngai naza parmi oyo bokokuta ngai nazozwa tension na ye, puis naosurveille basigne vitaux na ye nyonso. Banda na état oyo ayaki nango, sikoyo bokuti ye azoloba, oza kosola na ye. Liboso ayaki abandaki koloba te, ndenge ye moko alobi, elongi ezalaki ya kotengama, oyo biso tolobaka asymétrie ya visage. Parmi bakini oyo azosala ya traitement wana, bozomoni azolia chinois, yango nde moto eredresse quand même elongi oyo etengamaki po ezonga malamu. Ayaki na tension ezalaki ya komata, sikoyo tension eza bien, ese stabilise. Bomoni ye wana, ye moko aza kopesa baargument na ye, po botune baquestion. Ok, merci. À part ça, lobi ke ayoki deya changement, est ce que kosenga lisusu examen mosusu to esuki wana? Non, mpona tension eza baexamen ebele basalaka. Ya baexamen ya scanner, échographie ya cœur, examen ya barein, examen ebele, examen ya bacholestérol mpona kotala soki baveine eza ndenge nini. Yango ye moko abeli mpona baoyo bakosunga ye mpona prise en charge baexamen wana. Ye nde moto ayebi bapesaki ye bapapier, soki esala montant nini, nde akoexpliquer montant nini, mais eza ya baexamen ezocontinue pour ase stabiliser très bien. Ok, pa Shaka babi. Sikoyo oki azali spécialiste, ça demande komona tomona azoloba boye: "Je suis encore malade." Baexamen wana efe esalama, bango balandelaka bato na baresultat ya scanner, échographie, mpona kokota. Vraiment que merci d'abord Dieu, pasteur Jean Max Masia, bato bosali le monde na mabondeli sanda bongo azolala te, makambo meme koloba na ngai ekoma difficulté. Vraiment merci partout le monde, omona ngo neti aventure te, je suis souffrant. Papa Shaka, message nini ozopesa bato bazokanisa ke osala pub ya l'hôpital or ke yo ozobela? Message nini ozopesa bato bazopropage sango ya l'hôpital likolo ya kombo na yo? Babi Shaka Kongo azotya image na internet mpo asala pub ya hôpital, azobela te. Pub ezali malamu, reconnaissance. Okomona appareil moko ezali wana, azwa yango, ezali unique na RDC. Toza na cas ya babaki ya mongana makete, oyebi ye, ye mpe azobela. Ntango ayaki, docteur oyo azokofe soigner, docteur Tatete, abengaka bata poto, ye na ye na appareil wana. Je connais to soki mama akoki kosusu ba précision. Alors appareil wana neti ka ya mbasu, parce que mbasu bazalaka africain kaka, nzoka ezali mingi nde babelaka yango. À partir ya hôpital oyo, nazo invité bato baza na poto bana na soin, ndeko na ye yaka, parce que papa ke mama mateta anozwa soin awa, emolakisa ke c'est du sérieux. Napesi mama Violette Katete mbote mpe azali papa Katete Benjamin, merci oyo bosali mpona kodinde te ba bango. J'étais déjà mourant, parce que après 4 heures, soki balandaki ngai te, en tout cas maintenant, parce que yaki kota gauche, namoni des affaires bakozali bizosala topasi bango na image que ezali publicité, ezali vraiment, je suis souffrant. Se remercie na kosala TVC médical Maram Ngongo, ezali bato bayeba esika hôpital oyo ezali, oyo babengi TVC médical. Ok, papa Shaka Nkongo, toyobi yo kokolama na bato, me tomoni tour oyo ozalaki absent na matanga ya papa Tshisekedi mpe ya Muberi. Okopesa message na libota wana à travers hôpital place ozobela, bato nyonso balanda Personnalité TV, baoyo nyonso bazala connecté bakomisa message so bongo mpe bazala connecté, bakolanda yango en direct à la Personnalité TV. Bijou azali olukisunga lelo nomema babima ibelanga nguma lokito, je crois que eza sérieux. Mondweri natikaki ye te. Je crois nalobi ke parmi bacause oyo ememi nga awa. Ndenge nasusa Mundweri, ngai akoma Mundweri azobela. Mami Waso ntango abelaki, on a manqué 1200 $, mais ntango akufaki, ebimaki 32 000 $ mpona kokunda ye. Atukisanga mpasi mingi ke baartiste congolais toze prendre en charge. Souci na ngai, tozala na contrat partenariat à sans danger na TVC médical, ekosunga baartiste ebele vraiment. Bongo ndenge matanga ya Mundweri te, nakozanga jamais. Bongo ndenge matanga basi Sekeli te, nakozanga jamais. Ezala ndenge olobaki, naza na hôpital. En tout cas, merci badocteur nyonso ya TVC médical, bainfirmier, en tout cas bagarde, en tout cas bazolandela nga à la loupe. Vraiment merci. Losambo ye mosusu, pourquoi ozo komédiatise maladi na yo? Artiste azalaka na secret te, secret eza te. Je crois que bato bayebaki te, bayeba neti mama Anelita alali na ntongo, mama bolingo na poto, mama bomengo ya lotali ya bibaba. Nzambe abatela yo ndenge na kobima na esika oyo. Merci en tout cas. Ok, papa Chaka Congo, wana toshite déjà. Message nini ozopesa bana nyonso ya Personnalité TV, baoyo baza na makoki ya kosunga yo, oyo baza mosika? Okopesa coordonné na yo mpe nkombo na yo mobimba mpona baaider yo, mpo examen ezosenga mbongo. En tout cas, ezali kozanga te. Soki moto aza na hôpital, bato wana bazalaka, ezali obligatoire te. Na émission noka nde asalaki déjà action na acte na ye, ndenge epesa kondombasi mama Bondolo Zeidi. Namoni ke oza de cœur na ngai déjà, mama na ngai Mbenza. Mais ariki azobela bike, bato oyo bango basunga ngai, basungi oyo basungani te, eza obligatoire te, mais nayebi ke bazala souci na ngai. 00243 81 657 0958 ou 00243 9 992 30 43 40. Meri Bakindo, nayebi ke Meri Bakindo eza bino mpasi ke aza danger. En tout cas, ngai aza na danger, nayebi ke avec TVC médical bazolengela ngai. Eka Obama, eza bino mpasi na bandako, bolemba te, mabondeli oyo eza etumba, nayebi ke nakolonga. Ok, merci na bana nyonso ya Personnalité TV. Napesi mpe mama Dosi na Personnalité, Francine Ngembe. Francine Ngembe, nayebi mpe nini bazondima te, nasanga malade oyo nde émission liboso monaki mongongo ezalaki ena mongongo yango okende. En tout cas, mabondi makasi esika bozala ntuka. Ok, merci na bana nyonso ya Personnalité TV, baoyo nyonso balandaki émission oyo bisika nyonso boza. Nayebi ke bosepeli parce que botiaki. Nkombo na ngai ezali Langu Masima Edmond. Langu Masima Edmond, wana nkombo na ngai. Bato ya bonne foi, bato bonne volonté, je crois que bokokanga motema te. Ngai natia motema mingi na diaspora, ebi bokosunga, bakosunga, eza obligatoire te. Papa docteur Benjamin Katete, merci. Avet Katete, en tout cas merci. Sandra Bumba, kolela mingi te, ndenge koyesala mpasi mingi. Ale Bumba, Anguni Mabasa, nayebi ke ezosala bino mpasi vraiment. De toute façon, Rami Amisi pa bozali, nayebi ke le produit Bibo de la diaspora na parti ya Kenya, Eugene Nsana, je crois olanda biso, nayebi ke nakobika. Ok, Jonathan Kinkela, Jojo Star, balobi le garçon propre de Paris, place oza, bambote ebele. Nayebi lisusu Raoul Opango, place ozolanda biso, bambote ebele. Bato nyonso balandi émission oyo, nayebi ke bokosunga papa Chaka, mpo basungaka motu ntango aza nano na vie. Ntango akufi, akoyeba lisusu bolamu wana bokosalela ye te, parce que heure azopema nde ngonga yango ya kosala papa Chaka. Lutumba mpe alobaki yango, Lutumba alobaki opesa ngo nalia ntango Lutumba akei, amonisango soki soki bato kosunga, bosunga. Soki nalia ntango mosusu image ya suka yango oyo vraiment ke emoni ke biso baguerrier. Papa Dominique Yemo mosaka na Londres, Dominique Yemo mosaka, en tout cas merci na oyo osala mpona nga, en tout cas merci. Ok, merci. Tozokoba kaka MBC baza bakana bambote ebele. Namoni lisusu Madolutu, mama sociale, mama sociale babi yo nde makambo. Namoni lisusu nabosani te yo Raoul Lupango. Namoni lisusu Pebi Mabiangala. Bakisi eza, bakisi eza, bano bakisi eza. Mama Mingi. Voilà, ezali misala moke. Bakisi, bakisi wana. Bakisi oyo eza cher mingi. Bakisi oyo moko 120 $. Eza bakisi il faut elongola makila ya motu ça oyo babela mavesi bayebi, ça demande beaucoup de médicaments. Vraiment merci oyo wana émission. En tout cas eza aventure te, eza scénario te, je suis souffrant. Ah, ok, bato ya mitema malamu, namoni emema ngai place oza, zala motema malamu kosunga papa Shaka. Namoni su Jili Wata Sema Mayasi, balobi yo nde la queen mother, bambote ebele. Namoni Raoul Opango, nabosani te JC Songolo, namoni ML Miller Lema d'Italie, nabosani te bato nyonso bazolandanga parta Italie, na France, na États-Unis, namoni Patu Chitenu. Ah, Dadi Ndende Real de Madrid, Miko Makanga, bato ya mitema malamu, papa Shaka Kongo abi ntango aza na bomoi bopesa ye alia amela. Nayebi ke bosepeli na émission partout boza. Tomonani na prochain numéro. Nalingi bino mingi, boza toujours connecté na Personnalité TV. Yango nalobaka kaka mama Doris Lema, pile pile bango babi yo nde makambo na Personnalité te vitesse. Tomonani na prochain numéro, bye. Loboko na yo mokuse te, yango elongolanga.